The Messenger TV of Apostle J.B. Lutumba. You are connected on The Messenger TV. Ndeko na ngai toziye lisusu ko solola lisolo ya mwasi kaka prostitute oyo azana sina kapa liboso bandeko na kota na musala ya kutanga Bible na pesi binombote na sepeli mingi na bato baza ko répondre tekete kunzamba zo lukumu na nyonso ko na lobi ke tuye komila kisate mende tuye ko lakisa Jésus Christ de Nazareth na makomi na ye po article biso na Bible nyonso zango posa ezaka ka Bible mais eloko nini tozomona pasi tozokoka kozwa o tozana ngoposa te po tozo comprendre ye no lenge ya zalite ya wana lobaki na mwasa mo Samaritain kaka na kati na busolo pe na kati na esprit boko sambela nzambe na esprit pona kosambela nzambe na esprit bozo foza na parole na ekati na yo parole ya ngonde esprit parole sans esprit oza na parole te esprit sans parole oza pe na esprit te ya ngwana futu bana na parole tuzo pe na parole na busolo tango moye bimaka na tongo ezalaka mwa malili tango moye komaka na midi ezalaka chaud to pe kotamula te folo ezala parasole be na sanzete be ezala na ndako taka mal à l'aise tango moye kokota na poko ezokita epane koma pe pio siko vina biso pe za bongo na biso baketo za pio te tozali moto te toza malili nzamba kusanza biso soki parole kati na yo pena ezana position ya bien bana ko examiner makamoni za zote ya bino est-ce que yo moko pena zo komona oza pena tout droit na nzambe oza pena moya midi o pena ngalaka po foto za la show ya ndeko na poto l'exalerte selon Apocalypse 17 kage pato zali verset 5 à 6 et sur son front était écrit un nom mystère Babylone la grande la mère des prostituées et des abominations de la terre et je vis la femme enivrée du sang des saints et du sang des martyrs de Jésus et quand je la vis, je me demandais avec grand étonnement. On her forehead was written a name that has a secret meaning, Great Babylon, the mother of all the prostitutes and perverts in the world. And I saw that the woman was drunk with the blood of God's people and the blood of those who were killed because they had been loyal to Jesus. Sikoyo mwasi oyo ndenge tutangi awa na mbunzu na ye bakoma Babylon la grande oyo iza kufinga nzambe. Banda tokola topesa bomo yepa nkolo bakoko na biso pe bakata basambelaki nzambe ya solo te bazaki na banzambe na bango na ndenge ba religion bokoko na bango mais tomona te ke église ezobuma batu obe gouvernement ezobuma batu po bozo sambela mais bible ezotalisa biso ke awa mwasi oyo ba Paul baboma bango Esaïe balapida ye Eli fale Isabella bomani chantu ke nzambe ke dazwaka ya mati akei Jérémie tomoni ba prison sile ba prison ba porte tomoni ba souffrir pona nini pona évangile mais siko likambo bani pe kose répéter na tana biso otozali donc mwasi azaka problème siko lelo oyo ne tozaboye soki komi religion mondiale pe la christianité babenga humanisme monde tangu na utaki wish nazo zonga Namibi na yaki na bis tangu na komi na Bengela ba 5h du matin kaka na retunda ya Bengela wana immeuble moko wana ba komi humanisme forme akabo donc là c'est humanisme nzala esili tangu na taliango na teli ba recherche nazo sala ke religion ozoya babenga humanisme ko adeisme na vandi na bike gouvernement yebine makamboyo peuple ayebite ba pasteur bayebite ke bazala kwa nonse ke religion ozoya nzala ekozala susu te ndeko na ngai wana na Bengela na Angola bakomona mira munene kota na internet obezwa dictionnaire na tanga mo humanisme yango nde religion ozoya sikoyo balobi ke na verset 6 elobi ke Jean zolobake amoni mwasi oyo alangwe na makila ya peuple de Dieu ta makila bato babomi ponini bazalaki fidèle en Jésus sikoyo yo na ngai toza fidèle en Jésus bakoboma ba catholique te bakoboma ba lutheran te bakoboma ba Jehovah Witness te bakoboma pe ba Seventh Adventist te bakoboma okaka olobi né de nouveau mbotama ya sika yonde mutu kokufa po okolinga kozwa makambo na bango te omonaki awa coronavirus vaccin tango ebimi balobi nini batanzambe bazoboya biso banolo le nouveau tozoboya et le gouvernement achaki miso kaka na église bo sikoyo oyo balobi siko oyo ke mwasio alangwe na makila ya batu na nzambe donc bakoboma tokena na Apocalypse ndeko na ngai chapitre 13 9 à 10 si un homme quelconque a une oreille qui l'attend c'est lui qui mène à captivité ira en captivité celui qui tue avec l'épée doit être tué par l'épée c'est ici la patience et la foi des saints et j'ai regardé une autre bête sortant de la terre et elle avait deux cornes semblables à celles d'un agneau et elle parlait comme un dragon et elle exerce tout le pouvoir de la première bête devant elle et fait que la terre
et tout ce qui demeure en dehors la première bête dont la plaie mortelle avait été guérie. Et elle fait de grands prodiges, si bien qu'elle fait descendre le feu du ciel sur la terre à la vie des hommes. Listen then, if you have ears. Whoever is meant to be captured will surely be captured. Whoever is meant to be killed by the sword will surely be killed by the sword. This call for endurance and faith on the part of God's people. Nazo limbola nano verse 9 adizo nano. Elobike mutu nyonso afongola matoi, o azana matoi esengeli ayoka. O azana matoi na bendi pe litoi na ngapi. Oyo bakokanga tika bakanga ye. Oyo bakoboma tika baboma ye. Soki bakoboma ye pe na epe tika baboma na epe. Deto loka ba epe to cha munduki. Bakoboma na munduki. Ezo suline ke yango nde tuzo benga ma endurance ya foi na pari ya bana na nzambe. Tala mwasyo makambazo ya nangosusu. Tanga ba Paul, tanga ba Pot, tanga ba Jeremie, tanga ya ba Eli, tanga ya Isaïe. Donc otei sango malamu oya Yesu ba bomi. Yango Bible lobake akoboma. Oya sana matoi. Na lobaki na episode oita ko lega ke bache ba sachet na Afghanistan. Soko Google na internet okomona. Bazo kufa poni ba boya Christianité. Donc en plein air batu bache ba na moi na kati ya ba sachet pembe. Basi na mibali. Balongo bilamba mawa. O mususu yaki Arabie Saoudite bazo bete 500 fimbu. Aboya kozala chrétien akoma musulman. Yepa boy 500 fimbu. Siko balobini. O izo sala matango na biso. Tango Afghanistan ekuei ba Americain bakei o bakanga ki ba bindelo na ba Americain wan bakanga ba chrétien ndende basala ki bango. O nazo loba ya 500 fouet et vous le mois passé. Bo siko yo balobini. Listen then if you have ears. Yoka soko sana matoi. O bakokanga tika bakanga ye. O bakoboma tika baboma ye na munduki na mbeli na swel baboma. Me yo mwana na nzambe balobini. This call for endurance and faith in the part of God's people. Yo mwana na nzambe zala na fua ata bako cheri munduki boya Jesus zala na fua tala siko ezoyela biso. Bible lobini. Then I saw another beast which come out from the earth. He has 2 horns like a lamb horn, spoke like a dragon. This is the first beast. Yawon oyo totanga kina Apocalypse 17 verset 11 nde yeyo. Ye mutakoya ye siko 66 akoza deuxième. Bonaza kunate. Siko tokena Apocalypse 6 verset 9 à 11. Et quand l'agneau ouvrit le 5e sceau, j'ai vu sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été tués pour la parole de Dieu et pour les témoignages qu'ils avaient maintenus. Et elle criait d'une voix forte disant: jusqu'à quand, ô Seigneur, saint et vrai, ne juges-tu pas et ne venges-tu pas notre sang sur ceux qui demeurent sur la terre? Et des robes blanches furent données à chacune d'elles. On leur dit qu'elles devaient se reposer encore un peu de temps jusqu'à ce que le nombre de leurs compagnons de service et leurs frères qui devaient être tirés comme elle avait été soit au complet. Praise the Lord. Tell en anglais inspiration ko limbolango. Then the Lamb broke open the 5th seal. I saw underneath the altar the souls of those who had been killed because they had proclaimed God's word and had been faithful in their witness. They shouted in loud voice, Almighty Lord, holy and true. How long, listen carefully, how long will it be until you judge the people on earth and punish them for killing us? Bible zulubake tamba fongoli seal ya 5e seal ba moni ba ame ya bat o ba kufa po ba te yaki parole de Dieu baza ko ganga na verset 10 balobiki baza ko ganga na voix ya makasi nkolo de tout puissant saint solo uza sembo za ya solo tanini okopinir bato mondo yo tala nanu o ba am bato bazole ba am o ba kufi o ba kufa po ba boma bango po ba te evangile po ba ndimi Christ tika na zongo na susu verset 10 they shouted in loud voice donc ba gangi na voix ya makasi ba am balbi batu te ba am ba kufi ba am shouted in loud voice, Almighty Lord, Nkolo, holy, uzapeya solo. How long will it be until you judge the people of tanini yo ogosilisa mondo po jije bato mokilio? Tanini bato baboma biso tokenda totika mabota na biso totika bato na biso baboma biso. Me tanini nzambe okosala fendi mondo yo? Tanini makila na biso bato baboma biso. So nkolo pese pasi. I go répondre bango na verset 11. Kola lobini. Each one of them was given a white robe and they were told to rest a little while longer until the complete number of their fellow servants and fellow Christians has been killed as they had been. Donc so nkolo po bato temba zo lela kinzambe okosala fendi monde kamba na okenda ozonga lola otika biso na bakufi kuna na Abraham na ba Moïse but oyo tofanda kana bona mondo wana me tile lo fendi monde ngo yakate mukolo nini ko jije bato sala fendi monde nzambe sali pasi po bato bazo lela ba soki bakufa ya normal ngeza pia me bazo ba niki bato ba bomi biso poto tei parole na yo bato ba kati biso mitu poto zalaki fidèle na yo siko yo ozotika ka bato mukilitile ba
bakonzi ya mikili oyo baroi ya mokili oyo bapreza ya mokili oyo bapolitisien ya mokili oyo banganga bamagicien bandoki bazaka kosala mabe ozotika bango pourquoi tala Yesu sikoyo eloko ya koloba na verset 11 bopesa bango bilamba ya pembe bovanda nano kamwana nazozela nano kamwa nombre ya bato po lifelo kotonda na bato ngana zaka na nombre moke donc Yesu azobondela bango botika nanu kutungisa ngai botika nanu evangile te yama botika nanu ba amezala nanu sauver alubi bieke nazozela nombre joie eloko Yesu azolobake nazozela nombre siko soki totalike banda Adam na Eve ti ba prophète ti na tango Jean Baptiste ti liwana ye bato o nyonso Ancien Testament po Bible lobi ke alanda bango na séjour de mort na 1 Pierre 3 18 à 20 alanda bango na séjour de mort ateya sango malamu kuna tango seku ayana ba oba bongo la mitem bonaba oba zokufa après mort à Jésus ti lelo est-ce que nombre ngo kokakate tokeba po alobi ke nazo c'est la nombre po soki na lifelo kuna ba kozala 1000 tanto Yesu azaka na 100 soki azolinga ekomata ka moi 500 yango azo ba ke no bozela nanu alors to alobi ke bo pesa bango bilamba ya pembe balade bo distract bango bo pesa bango fete bo kipe bango busy Abraham kipe bango Moïse pesa bango kama mwa biloko kulia kuna David pesa bango fete bo distraire bango po batungisa ngati ke fin du monde ya na juge mukili po nazo luka nanu kama nombre siko tala siko yo oyo Bible lobi na Apocalypse 13 9 à 10 po bino bolinga kaka boyo kaka 666 wana mato efungwami wana miso efungwami po boyo ke evangile no to luka nanu ba ameza la sauver to luka nanu to kangola batu to luka nanu nyonso tozomona Christianité onyo tozomona lelo eza ko beba tala evangile baso nakoya pena message ya baso wana cheval ya pembe cheval ya rouge cheval ya noir cheval ya mauve nakoya bokeba nzamba zo lukumu na nyonso yango wana nde nazo pemela bino evangile kofungola bino pota oto komita moko ya pasi mabala ekosimba basusu te donc mwasi nyonso azana mobali yeba ko traiter mobali na mobali nyonso azana mwasi yeba ko songa mwasi na po Bible na Apocalypse 17 kuna balobaki tozaya ko langwa système ekoti eza symptôme na mituna biso bakala na Facebook naza ko mituna ngamo kome yango symptôme ni ekoti mitwa batu bazobunda batu bazolonga bakaliso na nzela batu bazosala makambo compliqué okutala ka batu bazobunda na balabala batu bazobunda mutu muso na mona kisuki pe ni batu bazala moto balandie babendi ozaki na sima bitumbe bandi okbasi na basi bitumba na balabala ka bitumbe bandi kabo usuka kuzwa sereng na ye azotila muninga po yozo mona ngo théâtre c'est la vérité donc symptôme bazotela na mutuke so mutu asale mabe okubomele boy donc baza ko éduquer batu ke soko zo mela masanga na baro bien na fête bo faut faire attention bo mutu na sereng na eza ko éduquer mais batu muke bakozala sauver na makambo wana mais majorité ezaka mabe donc ba eza ko éduquer que faut faire attention comme tutala ki vidéo mo batina ki na ngola wa fête batu soki 150 batu bakufi biloko kolia nyonso batiango poison na mutabala ki na batu bayaki fête mususu tutala ki na Facebook na bitu soki Kinshasa soki pa ngola na ebite cadeau bazo tia serpa na kaja box a cadeau tala na mentalité batu donc moi so abebisi mitwa batu donc bolingo ezali susute mawa ezali susute mabala ezofanda te kalekileka mutu pena oyo alobaki na mwasi na yeke na lingi yo na tango ya biseko pe na tango ya pasi mwasi pa lobiki na lingi yo na tango ya biseko pe na tango ya pasi na maladi beni na lingi yo kaka minoko mibale kaka wana ebaluki moko banofinga muninga batu bavani 20 ans ya mariage baso sala divorce oku comprendre ngondeni batu babalani ka pa une semaine basali divorce oku comprendre ngondeni tala tanto komi siko église za koteya kaka boko bamba boko pesa dimi pesa nini pesa boy sala boy pasteur bobongo na mitema to luka ba am tuzomona ba politicien kula ba fayulu awa bali ko soki Cameroun soki ndenge nini me ba fidèle na ye bazaka ko sala kaka marche ke akoma président siko biso en Jésus tuzoko katendeni tuza fidèle wana nada te pourquoi question se faut on ngwana uzo ba politicien ndenge baza ini me biso église encore le corps de Christ tuza unité pourquoi na kati église matongi na kati église bandoki tukomi wapi pe tuzoko kende wapi bandeko na ngai ya basi ya mibali soko sala bandeko na ndako sunga uza marié linga mwasi na yo keba symptôme ikotote libanda izongala oya ndako zomona neti yele sute pona bajipa mikuse mipende ona zongala libanda ce sont des serpents oya mwasi no na ndako wazo lambela yo wazo sokololo bilamba wazo repasilo bilamba yepe auti musala be auti kuteka na zando sa lembi mais ozo senga na butu apesa ndako lemba na ye apesi osepeli mais ozo ko respecter te ka bisu ka libanda poni ba jipa bikuse bakola bazolata misu ka libanda bongo la mitema diable alukakane mutute biso moko de t'invita ka diable akota biso soko fongoli penser za entrer yango na Paul azobeta c'était partout keep your mind ko fongola te kula Eve fongola ki mpanse na ye serpa koti ko fongola panse na ote tikate nzamba zala na biso tikate nzamba zo lukumu nazala ko ndima ke message oyo église eza infiltré na ndenge nini omoni ba Rwandais ba infiltré Congo ba koti si ba policier na bango ba koti si ba soda na bango ba koti si ba policier na bango kombe église ali infiltré na ba Nigérien wana be na beta ngo susete po naza ko ndima tango tu bongola ki mitema na manona nte ye po na bimaki Kinshasa na nona nte ye tilelo na yebi Kinshasa te na yebi pe Congo te kaka na soki grâce na 2018 na côté Lubumbashi tango na moni Lubumbashi na komina Kolwezi na Leli ndena yebla na tango
Mobutu donc mawa basali nini bazu ba passer Nigeria makasi alors ba Freemason al batini le bingo na Congo tant bazo te na anglais wana bino pe bozo mona ke non puissance ezali tant bazo na ba église ba benga ba mega church bo monike ba pambo ami ale ba passer na biso ba congolais al botiki ba église manzanza bonimbo koma lekola bango e ngondi ba infiltrer bin ale batu ba bomi mboka ezali le pasteur ba porte ba évangéliste po bino falu ne bozala puissant bozala éveillé po nzamba zo sala la bino po a maintenir peuple a maintenir gouvernement siko bino bo fungwami bino bo komo potal kabili bino ba mbongo gouvernement zo pesa bino ba mbongo bo landi mbongo al viso bungi al ba Freemason asali nini azu ba pasteur na ye ba ngle wana ba makasi makasi ba Nigeria na ba côte silibino al ba ko ba partnership tapa bo bungi viso na kumisaka nzambe na ba pasteur bazana ba église manzanza bo continuer bo tika ba building minene na ba climatiseur na bo tika bango soko talinga na Facebook église ezaka ba tolo likolo kedaka bo mire bo isili pango pipe ba koko yela na partnership wala tongolo église donc na yo na ba mbongo na yo kene na séjour de mort soki nzamba pesa ki yo pourquoi pas pesa ngana ko partnership na yo na sala soki alliance na yo passer d'américain ou français na ba America na nzamba zala ka sute sabu aka bango ba français na nzamba zala ka sute oya ba Nigeria bola na loyenge wana te nzamba zo lokumu na nyos nzambe batla bisonos bo na suki awa komo na ngai apôtre JP Lutumba na mima kongo na ki évangéliste mais tant ko ti prison nzamba sa ala zo tino apôtre pe enseignant yango ne na zalelo sikone na zo bimisela ngo ke na apôtre JP Lutumba numéro na téléphone ezali plus 264 813 76 7121 nazongeli plus 264 813 76 7121 na Facebook message na bandi siko ya mwasi ya kapa eza pena mingi te mais bokozwaka na The Messenger TV na YouTube The End Time Messengers na cheka mwa ba video moko kuna ba 2020 na kanisi ba 21 ba 2022 yangwana nde ope bozozo bo partager na bandeko po évangile se kufi évangile komaka ya mbongo se kufi tusilanga zali bo partager ngo ekende partout po oze école biblique to pesa ka certificat to pesa ka pe diplôme te de zagani to pesa parole ngi za pesa ki na yebike oyo yo yekola ozala kanango na oyo soko kangisi na ko ndima ke Saint Esprit ko sala lo ebele nzamba zo lukum nzambe apa mola bino nyos merci beaucoup amen.